Bonjour ou bonsoir peuple de Dieu. On sous le lot pour partager na bino. Moi message or qui na zana wo partager na bino on samba pesinga na partager na bino. Depuis que biso ni sur tout le monde entier na moment auto toujours passer moment moko eza très difficile. Et ça na pays moko te eza na kimia na ngonga oyo. Biso ni surtout toujours partager moment moko toujours passer moment moko eza très difficile. Bakangi d'église, bakangi misala. Nyonso toujours passer na ngonga oyo. Bon, tokoki mona ngo étrange attaqué ba humain, mais eza déjà makambo oyo. Mokonzi na biso alobaki kenon na ba moment ya suka tokomona oto mona lelo. Maladi ekota na mboka, pasi ba crise. Donc makambo tout ozo passer na ngonga oyo eza o déjà Christo alobaki. Na kolinga to partager moi moke verset moko pona ko meke mpe ko fortifier bana nzambe. Toujours mokanda ya Esaïe 43 nazo banda na verset 1, je crois non que ça na verset 2. Bible lobi na biso boye. Ainsi parle maintenant Éternel qui t'a créé, ô Jacob, celui qui t'a formé, ô Israël. Ne crains rien, car je t'ai racheté. Je t'appelé par ton nom, tu es à moi. Si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Et les fleuves, ils ne te submergeront jamais. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas. Et la flamme ne t'embrassera pas. C'est-à-dire, yemoko agirait que ata tambol na mai to na moto to kozikate mai komela biso te mai to zo te océan to ya fleuve Congo non. Net na moment o to zo traverser na kata mai. To zo traverser na moto. Nzamba na otika peuple na été. Bien-aimé. Bakangi be église bakangi nyonso tu o mukili kokaki kokanga ba président mukili bakokaki kosala basali. Oui, c'est bien pour na protéger peuple, mais la protection ya solo et utake pa ya nzambe bakokelo batotsa ba mascara na elongi to se protéger ba gana maboko to la to ba chasser nzoto mobimba eza malamu, mais protection ya solo soki tozana ngo besoin il faut to se protéger na makila na Yesu Kristo. Lata makila na Yesu Kristo, mizindisa na kati ya liziba makila na Yesu Kristo, virus ekozwa yo te. Okoki kolata okoki kotia mascara, okoki kotia gant, okoki kotia nyonso to okoki kotia eza nango pamba. Soki virus elobi ezwa yo ekozwa yo soko oza na nzambe te. Mais ba oyo baza kati na Yesu Kristo nazobondela bino bandeko na nga kati na Kristo. Nazobondela bino bakangi be église nzambe na biso nzambe ya secret. Mais batikeli biso les lieux secrets. Les secrets na biso eza chambre na yo. Kende na chambre na yo belela nzambe na yo oza na kati ya secret akoyanola yo. Tokota na distraction te lokola bakangi be église. Tokende église premièrement pour na pasteur te, tokende église te pour ba mona biso ke tozo kende église, mais tokende premièrement pour na koluka ilongi ya nzambe wana. Ata bakangi be église a solo eza mutema na yo.
ata bakangi ba église bakangi munoko na yo te pona ko invoquer nzambe wana ata bakangi ba église bakangi chambre na yo te bakangi porte lola te po te nzambe wana azanga koyoka biso tokota na distraction te Christ etikami ki azonga s'il vous plaît peuple de Dieu na bondeli bino tokota na repentance nyonso to tozomona ezolakisa bilembo atanga suka eza na mokanda ya apocalypse bana nzambe nasengi bolimbisi nga ndeko na bino nazosenga bolimbisi vraiment tokota na distraction te nazosiplie bino tokota na distraction te pardon etikami ki Yesu Masiya azonga makolo eza na nzela mosusu akoloba eyembama elobama esalema donc ti lelo Yesu azongaka te bilembo nyonso tu tozomona oyo Kristo azoya réellement azoya yo onano yamba Yesu Masiya te na bomoi na lokwa mokonzi pe mobikisi na yo c'est le moment toza encore na temps de la grâce c'est le moment ya koyamba Yesu Masiya na bomoi na yo c'est le moment ya kobotama mbotama ya sika kozwa baptême d'esprit c'est le moment ya ko se repentir c'est le moment ya kokima mabe ya kokima distraction. Merci beaucoup. Nzambe apambola bino ezalaki ngawa bino Sœur Néron Vanga.